Namona na ngai mibali, me mobali lokola yo azali te Jesus. Fidèle Jésus, fidèle, bolingo na yo na motema ekoti nzoto makila mpe mikuwa nalingi kozala pembeni na yo po mosika na yo ezali nde kufa nalukaki bolingo na mokili mibali basusu bakosikosinga bamemaki nga mosika na yo nasengi pardon mokanda yo komelanga ekomelinga ekitisi motema na ngai mokanda elobi boye nyonso ekoki yozozonga je suis fidèle bolingo ya motema nanga papa uta yo kende yesu mibali bakanyotelanga mitambo olobaki okozonga shilo nasalisa kozela maloba na yo motema nanga ezoki ye je suis fidèle. Solo nayebi olingaka lobe. Kisasa eza na makambo moko. Bandaka ezalaka na makambo. Po Makambo yango mpe esilaka te. Esilaka te. Sika amoni ngai soka nazalaki batiaki ngai na gouvernement nalingaki nazala moto ya kosalaka nzela. Kosala nzela nini? Mpo ngai nayebi banzela mingi. Oyiba mbongo okima. Ngai? Okende mbandaka. Mbandaka bakokanga ngai te. Ah. Omoni awa moto oyo akokima mboka oyo mpe aza te mpo biso nyonso toza be na mboka moko oyo. Ebongo. Tozojunguluka be lokola ekristo a. Oyo na. Atiki Kinshasa kala biloko ebele oyo nazomona awa Wapi na nzela? na kati ya camp baolela loso na madeso Zwa kiti wana. Yo na yo soda te. Zwa ta ibonga wana. natalema na ngai tapa nauti mpe na moi makasi nauti mpe na moi makasi awa Eh, eh, eh. biso biloko oyo pamba motuka soki bayeli bino yango moto na moto na mwa saki na ye soki oza chef ya bato oyo okozwa ata mwa de saki na yo na ndeke te nakomaki na kana oyo okende mpo nasala mwa basala mwa détachement moko no na minute oyo anatanda nani mokonzi na ngai bemba nano apesi ngai esika te mais nakozala quand même boye te naza soda nazala ta na détachement moko boye nazwa mwa loso na ndeke mwa kango nayeba banki mbongo na ngai ezobima kaka kuna mais lokola nakomi awa nde nosala bademarche nabandaka kozwa mbongo awa Sika kuna nde bato otindelaka yo awa. Na nazwi te nasala nde bademarche wana mbongo nazwaka yango awa en attendant nazela nani masuwa na ngai oyo nabandaki na ye Oyo bando mingi. yaki wana ta eloko moko ozwi te. Te nazwi te kaka nani kasi Jean Pierre Mbemba ye aprometaki ngai te nde navandi awa na makanisi na ngai nyonso nazozela kaka Jean Pierre Mbemba. Nde Ya omoni- akoma ministre. Oui. Comme un ministre. Oh. Ya Excellence. défense. Excellence. Excellence Jean-Pierre Jean-Pierre Bemba. Bemba Gombo. Excellence. So excellence. Omoni omoni pouvoir oyo Nzambe eh? Nzambe nde toyeba tala soki kotala bokoyeba te navandi natali we excellence Jean-Pierre Mwana oyo Mbemba mpe na- nauti na ye mosika makasi toza nde na kamina Eh. liboso toka na kibomango tosali kibomango ti ti toke na ye ti na bakamina wana Mwana oyo mpe. Robert, Tala, ye- ye Mwana oyo ya mokonzi mwasi mpe ya akoma réalité. excellence. nani Ibutu. Bevi, Bevi, mwana mwasi moko Bevi akoma mpe so excellence. Eh, son aza excellence. nani journaliste nani azalaki Ye. azalaki nani Batia ye bavandisa ye na bokonzi bato ya akoma so banani ye excellence. azalaki nani Excellence. azalaki nano nani Ya lingomba na bango akoma son Kandi. excellence Kandi. Ah, Kandi. Kandi na kompani na ye Kandi. ok kasi babiloko mosusu ya kokotisa mpe mwa bademande na Yango bakandi wana, wana bakandi- kandi Bandi boye, biso kuna na est tosaka boye, biso tosengi boye. Te, masolo eza Luka ebele. salaire wana yango. nayebi yango nga Seka te kuna soko bajui batili yo na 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 nini batia yo te oza na banke na telefone nde nakozwa message nde nakozwa message nakozwa mwa eloko Eh, biso tosesalamaka nde bongo. Mais papa mama banda ngai eloko nazoloba omoni awa na libota ngai nde nazali mwana ya liboso. Naza mwana ya liboso ti boyebi ngai na mobulu te. Bino bokamwaki ti nake mosala ya soda ti lelo ngai nazali oyo. Mpe bato mpe bakokamwa na pete na ngai oyo mpo ngai naza moto ya bato. Mais komikitisa te lokola ngai naye na ndako awa eza epai na biso epai ya baboti na ngai. Na kankoko nakofanda te na ndako moko 4 5 hapana. Biso toza na lopango eza monene, chambre eza ebele. Mais eloko alire oyo tina eloko tina aza kokende na ngai ekosimba ata moke te. Mbala mingi tina aza kolamba ngai nazolia te. Soki nalobi boye te biloko yango ezalaki moke esili. Mais ye ozomona aza kolamba kamwa lutu aza kolia. Akotya pa mwa eloko na ye pembeni. Ngai navandi ti natali ah ouais uko nafanya juu ya chakula biloko ya mike. Mais naza mutu na nyongi motema na ngai esali mpe pasi. Leki oyo ya ngai alambi biloko ya kolia azotyela ngai ya na ye. Mais yo kuna na kambo boza na relation bozwaka te. Katine. Relation na bino yango cantine. Bokendaka bozwi loso, bozwi tomsoni, bozwi soso, leta apesaka bino yango. Oh mais ration wana ndeti biso boza bakataka 7 $ na kolia wana ya ration. Mais na moto soki oza kosala nde ozokende ko kolia. Mais ngai nazosala te neti na minute nanu mosala eza te. Na wana ba démarche. Okei kokomisa nkombo na katine yango mpo bapisaka yo biloko te mwana. Mais na bandi nanu kosala te nakozwa biloko ya kolia ndenge nini? Tina tina mpe ajosala mabe soki ajosala. Ozomona yango? Mpo ye mpe mbongo oyo ajo oyambaka eza mbongo na ye te. Soki oluka te na ngai kuna na nsima apesi mbongo yango wana tobombaka mpo na kolia na sanza. Na ajo ye akomi nango. Ah bongo tokosala. Kotielaka ye biloko na franc biso biso bato toza kolesa yo na franc. Ye moko. Toza kolia yo moko te. Na bana mwambe na. Tuna banioka bino moko na bamikundu bozokanga na zamba soki banyama ye boza kolia kuna. Ntango yo ye awa zela soki okamati mbongo na fin du mois, bon papa mbongo yango oyo obakisa provision na ndako comme soki okomi kolia awa oza mobali. Te ngai nalingi asala boye. Robert osala boye. Amoni soki okeye obeye na ka kokoro. Okoti na ka kokoro. Lokola ozo okendaka zebe. Oluki obeye esika baninga bajo otimaka potopoto. Ya jaune. Ojui potopoto, ojui potopoto. Ya overe ya mbongo te. Yo oza soda obe boye. Otindi obe bato basala mosala. Kasi bato oyo bakosala nde ofuti bango mwa mbongo. Ojui potopoto pau pau obeti obeti biki biki. Otongi ndako na yo. Bombo otongi ndako na yo. Okovanda kuna ya ofele. Ndenge uta atonga ndako na ye bongo yo bongo yo soda. Ya ofele kolia ojo okende koliaka na katini. Mpo soki ovandi na ka bakoyeba te oyo azali ozali ekri te mpo olongwa te. Awuti fo nano makambo evandi te kasi nkombo na yo ekozala kuna. Après ozwi bibwele na yo oye na bango na kati ya ka. Wana obengi bibwele na yo na basi misato bana mwambe. Soki tumu kusambo na mwambe soki sambo na sambo bala sambo. Motoba oye na bango na ka wana bokovanda kitoko. Sala ndenge baninga bajo sala. Pa yokakilaka te na boye. Soki ofanda na ka. Te na comprendre esika. Soki olingo nde nakobeta masasi awa. Te na comprendre. Otire ata bana na yo. Na comprendre esika bino bozali. C'est-à-dire kolanda bino eza kokabola. Naoki pasi bokaboli ngai na tina ngai nazali mwana oyo boboti te tina nde mwana hakuna problème mama, hakuna problème. Eloko nayebisa bino yango oyo ngai naza moto ya mosala eza kaka mwa kangonga moko ya moke moko ya moke. Ngai naza moto ya banke, telefone ekosone kala mingi te awa. Son Excellence Jean-Pierre Mbemba kala mingi te akotia ngai na esika mpe na bandi ngai mpe te eza komata. Ngai natangi na logistique wana mama, nayebisa bino naza moto natangi badocument ezali. Yo na Son Excellence Jean-Pierre Bemba yango bozala na limelo. Mais itinéraire nyonso nayebi bureau na ye. Bongo itinéraire yango yo oyeba esika okokote epai ya Son Excellence te obandaki banda yo ya mokola yambo oyo natokaki mpo Oyebi mwana akomi kobanga ye sikoyo. Oyo nasalaki boye mpo na Son Excellence. Akomi kobanga ye. Un jour tokolala boye afungoli gena Oyo. Kamati gena. Abeti eza kaka lokola ndoto. Obokela biso. Wana ndako ejikiti. Tukupanzelako. Okomona mpe makambo na yo na France eza te. Oyo nabeti lokola ndoto me bozwi yango lokola kama elo makambo moko moto ya liboma. Me pesa mbongo nde babakisaka kolia mpo oyo koliaka awa na ndako tina abimisaka mbongo na ye alesaka Bino biso. boencourage Alors, Tina. yo Ok. sikoyo olingi Bopisi ye kura te moto oyo akolinga tina apimela yo biloko aza Azali te. te. Te, nalingi Kasi Mbongo soki- eza ye. Yoka Hapana. Mbongo eza ye. Oboyi yango apesa ngai mpe biloko te me boyebisa ye atala ngonga. Nzambe. Atala ngonga ya kozonga te biloko na kolia susu te me boloka na ye nde atala ngonga loba ngai naza civil toyende akotisaki ngai armée mais soki kaka oyo eza mpe ndako na ye te Misala ata mosusu. boboyi na biloko ya kolia bino nde boboti biso Soko na tina. bataka rétroviseur kasi misala mosusu bato basalaka te. Yango wana soki omoni bombe ezoya na bitumba, faut plongeaka deja, okalaka matoi, balaka matoi. Towelaka mfundi. Yo teke matoi ya kofungama nyonso ete bone motu esali lokola Nayoki papa na ngai na mama na ngai eloko balobi ya motuya. Nayebi point nini oyo nazwi mama na ngai alobi. Ozobunda te, faut ozala na sagesse. Nakanisaki boza bato bokotala eloko na kolutu naleki, mais division nalongola mpe teni oyo banda ntongo nabimaki. Pichu Inunu alingaka akende soda na ye te. Ye wana na Nadine bakema bango wana. Plonge na matiti. Moto nyonso aza na makambo ya bilamba, biso nyonso tokoli moto na moto na badirectif na ye. Ye azalaki makambo ya bale, azalaki na makambo ya bilamba. Yango wana okendaki yame yango wana. Nakanisi nalobi. Olala boye na teni, olamuka na teni, obeta turu yango oyo okendaka kaka mikolo nyonso. Mona na ngai. Kuna na ese kuna babetaki bino sata 3. Nzambe aza geste. Nalobisaki mwasi na ngai ya liboso, alobi na ngai: papa, mpona nini okomi na bana na yo te na kati? Soki bana na ngai bazalaki awa nde balingi botanda bango. Na ndako nini? Mobala mwindi ebika na daso, namoni nde nakufa nanga. Surtout eza ebomangaka monoko olobaka biso biso bamboka, mais yo siko te bouta na kati nde oloba nakufaka. Kosimbidiko, kosimbidiko, ebomenga. Vovante nkama solo wizidi ma. Kiama tete wizidi. Loma bomenga, loma te, tosola na pose na biboye. Sikoyo nde ozala maçon, nde tolinga nde otonga bandaka. Est-ce que ngemo déjà twazola ne? Zala na nayebi ndenge otonga ndako, soki otongela mpe ndaka banzete wana mesango kati ya ngivo. Kisaluki ya mono vombongo na ya kuveni ikutungi dinzo. Kuveni. Kuntsimbiko ah vovante mambo mo wizidi wenda kwa wenda ini kwa papa bana. Nkia papa bana. Nani papa bana? Izo na omoni na mboka bakoma baka bajete. Mama na mboka bakoma bokanga bajete. Bakoma te bamanga na leka mwasi alona mwana batala moke. Mpona ndako na bino. Eza nde na biso te. Ambe nkentu sosa ambe ya nini? Nkentu vovilanga ke nkentu nkentu mbe yani. Mwasi nalobelaka nde mwasi ozwa ye yo. Nga nde mwasi kentu vovilanga nge nyandi nge yondi. Telema, oza lokola diru. Ambe nge ososanga semeki mbe semeki ya nini mbe baka kosa bango muntu. Semeki nasosaka ya oyo ya mutu oyo na yana ya kizengi nakotela ndako. Babanga aza kizengi, yo moko popi, yo moko oza mongole, oza popi. Nanga yo te. Yo boyingai oza bakuna nga te. Nkentu amono Bakuna ah nkentu amono. Twenda twenda kwetu ngenda kufila. Nakufi. Twenda. Mbe twenda twenda. Twenda. Yo. Otimisika tuti ajuya lokola linga komi kuna tindiki ngai otimisika. Kufila mbuta ku Kinshasa mono ngena Kinshasa kuzola. Otimisika tuti. Ozwaka likambo te, likambo bando ozokoma korepete. Mono mbasi Kinshasa ngita kwenda. Voki kwenda kwa. Ozagema. Yani tula vuma lelo vanda yani vovo. Kena yo. Olata lipapa makame atina aza na mapapa. banimero nyonso mpe bacouleur nyonso bapapa aza nango. Osimbilanga nini? Jipe ya papa. Naza banimero nyonso, bacouleur nyonso, mapapa naza nango. Ozalaka na kalso moko toboko tanda. Okosi na makasi yango. Kalse toboka, eyi kalse toboka, yo moto obebisaka. Olataka kasi ya mazobo yi. Kuiza bakuiza babidi mpe bakuiza vovo. Olataka nalikotwana te nakolanga elasiki te esili mongol emongol emongol. Kasi ya zipo, olataka ata zipo ko anabuka taineza taineza. Tomazonza tomazonza. Tamundu kwaguzo mundu kwalitokwa. Aboyi na ye. Mundu kwa ngungi mundu kwalitoka nzungu nyama. Kamni ekufa zoba. Iboye monene eyo monzongo kwa pina danki eyo kwa pina danki. Yo oza lokola diru kamni akala basoma. moke, bien sûr okoli deja, okomi mobali, mais oza na omwana ya opesa ndako wana. En tout cas, a ndako ya monene, sikoyo nga natika na nga moko awa. Maman, mais la raison moi moke, oui, mais nakomi responsable. Te yaya, oza responsable na boyi te, mais bazelaka nanu ozwi mwasi oyo ya kobala, obali. Mpona ozwa ndako, il faut ozala na mwasi. Yaya, tozala biso kaka bi soki ozokende na ndako na ngai, atika ngambo, ngai na mwa benga déjà. Mais maman, nakoli déjà, naza grand. Ya, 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 ndako nde- poste mo ya monene. Ngai nalinga nde ozali kaka, nakengelaka yo, nakengelaka mpo kuna na ndako no okota oyo alingi yo abimi. Okengelanga azongi. ndeni bo bao bakufela baparent na bomwana bana bakengela. Yo okufeli bango te. Kasi nakufeli bango Yo te, okufeli donc tata, tu peux okufeli dire mama te. te, mama ye mo azobatela yo. Babi mwana Nzambe moto Ngai nabenga déjà no sete. Nzambe Papa, moto tovandaka ya ngai na ye, ntango yo obenga ozozwela. déjà na biso moni école, obenga directeur na biso mpo mama tikela bo makambo mambo banda osanga na bomwana, tikela nga. Oyo okoli. Tikela ngo, si nakoli, je suis un grand garçon. Molai. Je peux faire des enfants. Bonga na boyi mesala bango kaka awa. Maman, nasala bango Bachambre awa, eza ebele. soni. Soni nini? Tikela bo mambo wana, s'il te plaît. Loba na- Nga na okende, nakende otala ndako yango. Nga na oboyi. Ça, soki c'est bon, tokende na bango mpona somba na bameuble et tout ça. Oya te poani so olingi obanda oya bacongé kuna, oya te. Ndako monene bokobota. Mama. Papa, tika wana défaut, eh, papa kenda bokoma okela no mobali ka boye. Naokela Bala. mobali te, naobatela mwana nga, kokela. Obatela mwana, eh, Nga mama, monde nalingaka oyo- nga te. oyo eza Poso manque nga na bino affection. nalingaka ngai, nakolinga me naboyi na Mama, nga na na- age oyo nani ozwa susu? Nayebisi yo. Eh, mama. Nayelo te papa moko, nayelo papa moko. Okosi mama, bazwa su te. Nao age respecte yo. seki. Nga nao respecte yo. Mama, Kasi tika osekisa. nga nao respecte yo, kasi nga Mama, atula bon mama, zela. age seki. Na oyela Niko, naza mutu nanga moko. Regarde-moi d'abord. Niko, Na- kokutana na nde na kwe wana, na oyela otie awa. Ya Niko o. Na oyo te, Niko mosusu shege. Niko ye wana ti. Te, oyo te, oyo azalaka ya motu moke wana. Mama. Kambelembele moto tamanemu mwanaume uko wapi? Kunyumba. Papa, ngai nazalaki na bademarche moko boye, général atindaki ngai jipe na ye wana ezalaki na mwa kokoso nde naobenga maître ancien Jésus de l'intron na kolongo wana kaka ba epai ya Ziko Création mofinuka kitambo. Natalaka na telefone na ngai, message eleki nga bi eh, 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 mbongo ekoti. Natali mbongo ekoti, wewe nazwi mpe cope moko boye. Tunanga nini? Général obi na ngai mpe makambo ya nini, badrapeau po babiro nyonso baotya, balongola babiloko ya kala wana, bachange, batya badrapeau ya sika wana. Badote biso mpe bateni ya sika te. Yo ozwaki déjà? Bongo bombeli ngai, nakanisi oza na retard, mais bateni yango mpe namoni yango kitoko makasi, eh. Ka bakaki moko ya bien, mwa chocolat bien kitoko, po kobeta yango mpe na mwa bodi moko mpe ya bien, ebimi kaka forme mwanaume. Eloko ngai nasepeli, salaire emati, mbongo nakozwa yango kaka lobi. Naza na mwa mbongo na ngai moko na poche oyo wana ya banki, epema nango na telefone. Lobi eza mokolo, papa. Bon, aorelance oyo moma papa. Aza na mopaya mo. Ok dada, habari? Mzuri. Watoto uko bien, eh? Biko wazima. Niko natafuta Tina. Eh? Tina. Eh, eh. Bawa mingi. Ah. Ah, oza te. Ye soki abimi awa na ntongo, koya na ye awa kodéranger bato te, ba 3 heures awa, mawa mingi. Ti ba 3 heures. Eh. Tina akɔtaka butu makasi. Chance kutu ngai nazali wa nde naza soda nde soki nazalaki ta nde miyibi awa, bapapa na mama baza kolela tu moma akoya awa molangwa titi leta aza te, mais Ozoloba ta te. Te, naozongisa ye, naodika eloko ya liboso naza kodika nde libanda wana abeti titi, okolala wana libanda, naokende malembe malembe malembe. Bala, yaya. Malembe malembe. Afanda awa kitoko te. Soki ameki na kosembola ye, azongi motu, ngai nakotala monene na ye te, azali leki oyo ngai natikeli. Ozongisa ye na ndako. Yaya, yoka na bisa yo likambo ya libala. Eza likambo ya mwasi na mobali. Mais lokola tozali famille ayoki te. Nga nakolakisa ye naza yaya na kosembola, nakotala monene na ye te. Nakosembola ye awa. Ok, tosolola makambo na biso. Nga namona koza mwana malamu makasi. Eh. Oyebi? Merci beaucoup. Omoni, bon nayebi te, ngai mpenza moni ngai navandi mingi libanda, ma comportement eza ndenge. Naye nakokuta bana basi ya Kinshasa oyo eh, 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 loyenge makasi. Loyenge makasi. Naotala omona mwasi mosusu mpo oza na idee na ye kopesa mbongo mais vision eza te. Mais nalobi te eza yo. Nalobi te eza yo. Po yo oza wana aza leki na ngai. Soki omoni ngai naza ndeko na ye na oyebisa ba verité ndenge moto azo vivre seke mabe makasi. Ok. O basi bakokanaka pe te. Ndenge moko pe na biso mibali bato bakokanaka te. Oui, eh. Kimia kimia kaka lokola kayuma kanguru me moto ya mayele. Natali ba petit wana basali ndeti mwa ko draguer ngai ya ya kankokolo ba PMF na bi miyibi. Soki bamoni ngai bayebi ke naza na mbongo bakolukaka moye moko boye. Oh, grand frère, balingaki yo pe. Oh, bango badragaka ngai makasi naboyaka bango. Ngai nalingaka vision, vision na ngai moko nalinga. Oni ndeti yo bozalaka goût na ngai. Omoni nalingaka mwasi azala mwa sérieux, aza pe na ba idée. Tokoki kosala nini mpona avenir? Ndeti boye naza na mbongo na ngai na telefone, nakobimisa yango mpo nasala nango nini? Grand frère. Naza na ngai kimia. Omoni mama na ngai ndenge navandi awa naotina ba choc makasi. Ozomona Nzambe ayebi ndenge atutisaka bato. Namonaka oyo yaka oyo pati na moninga na yo pe lipasa tika nasilisa. Mais nazwa mokolo moko akosala no te mbote mbote kaka. Mais lelo nde Nzambe atuti motema na ngai likambo ya bolingo babombaka yango te. Soki osepeli na moto koleka na nsima ya moto te. Ngai naza ngai moko mobali nasolola na mwasi. Grand frère. Ngai mpenza natuti otuti motema na ngai makasi. Grand frère. Mpe naza moto nakotya osere na vie. Grand frère. Yo nde opesa ngai kaka kimi. Merci yaya, olobi mabe te. Olobi eloko euti na kati ya motema na yo, mwa yo bomba sentiment eza te. Yo moko obi okoleka na nsima tina te to ya mama te ya papa te Surtout tina na komeka te. Tina yo ko moko tina ye. kobeta lisolo moko yaya. Nayebi camarade na ngai ndumba. Eh, moto ya ndumba alataka kitoko. Yo moko. Yo bando bando koya na ndako mpango na biso. Oza aimé. Yaya. Na elateli na yo. Merci beaucoup. Naza vraiment ba goût na yo. Mais malheureusement nde omona nga nayaka yo moko obike Soki pe nasepela ba na biema esika na yo. osambelaka pe okoki komema ngai. Yaya kasi na oloba natikaki yo ntango oloba te. Eh, nde omona nga nalataka na osepela na biema na ngai eza mabe te. Eh, mais eloko nakoloba kaka yaya nde nayaka boye. Naza marié. Mobali nanga kombo na Gesho. Naza vraiment mwasi ya libala. Yango nalinga oyo Comment ayebisa. divorcer? Merci na vie. Te, esimba te yaya. Te, Comment divorcer? Te, grand frère nde ayeba ye te, hein, grand frère aolinga nga, hein. Non, moi, non. Grand frère. Nayebisaki nga azala marié, nalakisaki ano. Donc motema Gesho. Mobali mosusu anzelekisaka basi. Mais mobali mosusu akozwa yo mwasi apistone yo, apesi yo pe sante. Ya yo moko soki ezalaki mobali anzulukisa nga nde osepelaka na nga Eh! te. Osepela na nga mpo mobali na nga asala nga Yo vraiment nde bien. tala eloko eza mpa na yo oyebi kobomba nzoto. Oza mwasi. Otali mwasi okumisi Nzambe. Tala, moni ngai. Yaya. Moto lokola yo ngai nako négliger ata partager. Ah oui, bino mzaka ta famille. Ramazan. Omoni kana kanga kombo na yo tina Ramazan. Tala, moto lokola yo ngai mobali nakobima libanda te mosala kaka ndako. Oza mwasi. Mobali na nga mpe Oyebi azala kobomba bongo. Gesho nzoto na na nga yo. vraiment azala Oyebi bongo. kobomba mpe yo oza mwasi moko ozomona na. Nabi, hein. Ozomona mwasi moko otambolaka tambolaka mingi te. Bapesaka matoi. Moi matoi no. Ozalaka na habitude opesaka matoi mpo moto aza responsable, moto asalela mboka mosala correct. Omoni bato mosusu balekaka, Patricia Lima aleka. Abimaka bo tina moto moko ya bino boye Eh, Ramazan, alingi bapesi yo ngai. kaka komela te. Non yaya merci. Tala. Merci. Yaya, Ba misusu bako- toa na eloko te. Pedre libala kozwa yango eza facile te. Oyebi mama mama ya Abraham na na tie ba jia eza te. Eza te eloko eza te. Non comprendre te. Ramazan. Comprendre mama na oloba no eloko eza Yo te yaya. ozaka aime mpa na biso makasi. Elateli na yo nde. Moto aza amoni moto awuta ayeba ala bana 13. 13. Nazwa vraiment ndenge motema. Nalotaki comme par hasard le jour de mon anniversaire horoscope ya nga na chéri ekokana chéri na bomba yo wapi ye ti sikoyo nopesi nga suite moko favorable te poani Ya nini yango? eza wapi toyokana no ndeni ya nini oh nadona osa sembla to ndeni kasi natuni mpe ka question mabidi akoma na chambre na yo na 1 heure na 5 heure aobima na chambre na yo wana osekanga to osekisanga naotuna osekanga to osekisanga tomo eh, likambo yango ti otomboki wana nyonso kaka mpo mabidi akoma bima na chambre na nga na te natomboki parce que part na nga nde fo pesanga Tosali opesanga lelo te te. na ndeni non tosali lo Bakota kobima na bakota kobima na osala eloko te. te aza no mpenza ya mungu oyo na français balobaka mu monso alali nanga alali parce que intérêt na okumia alali mpenza lokwa ebembe eh, ti omona sutule he nalalaki awa he akimi akei Olamusi kwa tolobaka azola olala te tolobaka fala yo obenda quelque chose olibere mabe zela atie mbongo na banke mabidi ayebi makambo ya banke wana mabidi ayebi makambo ya banke nayebi te soki okutani na Oh, nani Alexis Ladona, Ba. problème nini yango olingi Donc, osala? yo na vino omonaka yo yo nde ozala na ye ozalaka na mabidi yango yo moko bo ah, aza nakini mpe na nani, bato nani. mosusu mibongo ntango abimaka azokenda akombosa mpe relation Tala, Dona. na baparking nyonso ya Omoninga ba- mposa na ngai na todiscute ya tosala ba- chose ya de parole te. bamariano awa baparking nyonso eza nzinganzinga ya bakongo basasa wana Mama, aki osala toyebani nga na yo yo ko opesa ofeli ata moto moko te. takosakananga te Onosakana par rapport à nini oyebi makambo na oloba? osakananga te naoloba na yo komonanga moninga no to otelemelanga mpe naoloba na se olingi otelemelanga yo olingi otelemelanga depuis quand yo okoma otelemelanga Soki opesi nga mbongo nano te obeta masolo oyo te so napesi yo so nazwi te siko nazwi te nakata mabele na nga napesa yo yo kondima nazwi te nasali nakata kingo na nga napesa ngo ekoma mbongo beyeke bitelemisa lokwa tosali nokop no nazwi mbongo te napesoka yo somona basala yango yebeli yo pene yo ndima mabidi akota na chambre Ah, boniko ozo ambrie nga mo eza Ata soki eloko makasi te. moto avandi na ye okutika navandi kimia na omela mwa biare na nga olingi ambrie ngai no napesi nga te apesi nga te Na ndeni yo kende kosala bacope no kuna yo kopesa nga mbongo oyo ya cope ngamu nayaki nango wana mabidi na kini ngamu mais yo siko moto oye nango ngamu nasali yango nga motu naosala Libere nga yango yango esila mama eza te kasi Sens-toi à l'aise. Hein. Parle-moi un, un peu de toi. wana nayoka te Obi, wana nayoka yo oyokaka lingala betelanga lisolo na naki kongo ah, kumbwa nge nani natali donja nge mevanda wapi congo central congo central ah, ok bongo wana kisasi oyo osala nini oya mosala nayaki kaka kosomba biloko na nga koteka nde sikoyo bayiba biso mbongo nde otikala awa wana omwa bona mboka otika bana mpo bino Eh. bana mboka bolela makambo mabe te te mama alingaka obota te kuna mama alobaki fo nabala va nabota fo bala yo oyebi mibali te te Te. Boso oyebi mibali te ngai oyo navandi awa naza na ye na mwa mobali te Eh, nayebi oka na kongo nde namoni ofandi kaka nde nazoyeba Ah, me ya koyeba mpena mibali mpena na bakati mini mpena wana oyebi te boye mwasi kitoko boye yo so oyebi mibali te se mibali bayebi yo Eh, te na mibali mpe bayebi yo te soki balingi bayeba oyo oboyaka nakimaka nafunda pa mama Eh! oza lokuta osi te No baarabe omona otika ba 5 bana no kuna Eh, eh. obota mpe bamapasa mpo bamakasi na obota bamapasa eh. bozwi eza te me bolingi kaka kobota bobota bamapasa me baoyo babala mabala pene ya solo baoluka bana bino nzambe azopesa bango te sikoyo bakozwa kaka objectif na yo ezala nini oyebi objectif likanisi to un projet pro, li, lo, lo, eh, liboke ya, ba, ya makanisi na yo ezalaka nini Ah, kosomba bilamba nazongela mbongo na na mboka ozongela mbongo Eh, na So mboka bapesi yo naza koteka mbongo esili baveste mbamo olongwe awa bando bateka baveste Eh. ya nde nini ya boye te ya nde nini ya boye mpenza mwana mpe nazoteka bazosomba mpe olokuta nga natekaka kutu natekaka mbongo ebele te siko mbongo bando asala bando akabela mibali te azalaki kopesa mama ake kosomba kwanga mosusu ake ngungu kuna pa bandibu mpona kosomba biloko mosusu to ya koteka boso mobali mo alingi abala o Eh, salinga bala Nga naboya te. Encore bana kisasa yo omoni kisasa minda plein na mboko bande obanga mibali ayo ekomi na koboya te na koboya te. Te. Soki azoya na ndenge mabe nde nakoyeba ke oyo Ndenge mabe azoya eza na ndenge ndeni. mabe nakolinga te. Mobali aye na ndenge mabe, ndenge mabe eza ndeni. Oya nsima mokongo, oya boye. Te. Oya ndeni. Te. Wana bayaka bayaka na ndenge mabe akoma oluka kaka boyeba na nzoto akwa kimi na ye. Boko oyeba na nzoto eza mabe. Eza mabe. Na Bible, Ça biso va, nga hein? naza mosala Oza- kuna na mboka nga nga nazala na chorale nateyaka bamama Onika bilamba te, omesana onika bilamba mingi eh? kasi kuna na litesi na litesi ya mosu kuna na nini kuna tokendaka kokita na mai. Ok, yango tikala kaka bongo. Boyo okende na ndako ya libala kaka na système boye. Soki obanda ozala ovandi yo moko kaka. Ata bamemi oyo na babiro banda ozala kaka yo osola na bachef kaka boye. Nakomesana kaka. Yo oza kasi eh, dege dambinzo ye batindi ye détachement epai ya général Tango Fort Amisi. Eh, nga nga naza nano parce que eh, mikolo nyonso nazokota kayela mingi. Eh, capitaine Dani nazalaki na ye na colonel Kazadi wa Kazadi nde ayebisi ngai baolandela yango. Naobambana mpe na judo wana te, judo na biso ya epesi, kasi ngai naza na judo wana te eh. Naobundana mpe baartiste comédien basimba nanu kote ya nani ya cinéma. Papa! Nico Shege na Los bango Tala. basimbi cinéma ya FARDC. Nabi, eh, soki mo colonel, soki mo agida, soki mo général, soki yo. mo capitaine, Eh, soki mo FARDC. Eh, non, rappelo minute, minute. Nalingi naloba noka boye. Naoloba wana biso Eh, papa papa eh, mo oza eh, témoin. kite nano fana wana. Nakita voi te. Yo, keba na yo, hein. Omoni vi na nga. Oyo lopango no te kobeta Ya pati yo mbu mpe mpo te. ogangela nga. Lopango mpe ya yo te. Bima na vi na nga. Yo, monene akosa. Omoni vi na ngai yo fo bima nango. Monene Ngai azokosa. atindaki armée Yo. te. Yo. Lobi nga Eh, nawuti na tala mwana oyo, nakosembola oyo. Maleve. Bumbafu ayina yango wana. Bumbafu na este mpo nanga bumbafu soki bumbafu na wana eza te. Papa lobi nawuti ba camarade na nga. Pamela Kajinga. Babenga bazali na précieux sele bavandi na kermesse oyo ya matonge. Babenga ah ekela muyaka na awa tolekisa ta. Ya ngai nini bakombo na yo? Papa Masina, Zela na ya ngai malembe nini? yo eza eloko te. Luba. Nakei kuna. Voilà. Papa nakomi mpe kuna nayebisi yo ba eke ezongi. Nina. Badelege ya bralima baye wana papa ombongo. Délégué mo bienvenu, délégué bienvenu, chef bienvenu ya bralima. Nayebi so ekei ezongi papa mbongo. Naye koyanga bi te papa biso natikaki elobi piaka. Ok. Nasala nini? Nazonga mpo na ntongo nasauve mwa moke asala nini abima na ye akebeta bawiner na ye. Voilà. Na elongwe kuna papa mpo na susi no ozalaki nango na motema. Nazwi moto nakomi awa. Nakoma awa soki mo sergent ye, soki mo nani, soki mpe mo leti, soki mpe mo est Asali nini? akangi porte. Lupango. Nandi kobeta porte na ye, soki nandi kobeta porte aboyi kofungolela nga portail. Bongo eh wana ngai nasala. Nayebi soki ekolia papa 21 heures akangela portail na 21 heures. Yo. Eh? Pourquoi osaki bongo? Pourquoi? 21 heures heure wana okende kokanga porte ya lupango. Donc ngai nalalaki ko. Olalaki ti. Tokufi banzala oyo banda te oloba kolia ezali te. Sikoyo yebisanga ebela mbongo nazalaki nango wana Vraiment. bana kuluna babotoli yango ya sepeli. Ya solo. Yo sepeli babotoli nga mbongo sepeli. Nasepelisa yo wana monene Osepelisa nga na nini? Nakotanda lokola Ah, bakobeta falo otanda moi barebele na fimbo. este, falo otanda barebele na Olinga- este, oye liboko moyo okatana tondimi kokende guerre. Nga nazo- Otanda nga ah. naza Oyo na guerre koyebike azalaki yo, te, oyo yoka nayebisa akimaki. yo, papa. Auta na guerre, asala lokola yo te. Hein? Okuti guerre oyina mwa seka madesu na yo na nsima mokongo, vraiment ata yo moko. mpona otia bato ba mal à l'aise keye na otala orchestre Oyo promedi akendeki soe de guerre star te. aza aoluka bamisie keye yemba na yo Oyo akendeki guerre te. keye koyemba Okimaki na Oza likasi yo. courageuse te, Okimaki na ozobimisa likasi. mpe monoko na yo mwasi ya Eh, oza mwana libala mabe. nga nosala interim ya mobali na yo dike yo na Oh, na ngonga nyonso Awa, awa. mwasi na yo. Awa, Mwasi na yo. okomeka te awa ndako na yo te awa ndako na yo pe te. Ozolanda papa kobomisa yo yo. Abomisa nga na nini? akobomisa Eh, yo nga nde vi na nga nde bima tika eza mopanzi Tala mpe vi na makangu na yo te. Eh, bongo oza makangu na sansi Tala mwasi ya libala Eh, okolinga na avenue o nani boto yo? mpe soda oyo Nani akolinga na balinga nga avenue bato ebele nalokwa yo te leche mibali ya mbongo akolinga na avenue o nani soda Akotala guerre yo. sans défaut Soko tie mipende Otia na bato yo. atika Sans soda défaut, guerre sans mais 12 défaut bana. Eza sa. Yoka soko tiki nde mipende no nde mibali Ya ngai yo vi yango. Omoni yo Okomi mipende na kosuna ye nani? Yo kopasuka na ndako ya tata no na mama. Eh, na Utabatelaka na ndako ya libala yo. Yo talewa hapa. Tala. Alewa te yo nde okufa na Okomi nzala. mwasi ya ba 3 heures na ba 4 heures utalewa. Kuluna na nakangi yo te. Akanga nani? Pe na kuluna kanga ye. Botola ye ngai moko kaka. Yo kasi kuluna yango oza eloko te na este. Osala eloko te na este mpo yo oza boye. Nakolela te. Nayoki voix na yo, natali. Na polo oyo Awa. ata Tala ndenge okomisi okomisi papa lokola mongamba na yo Mongamba na ngai. mawa mingi Ozali na mbongo mpe na mobali butu, akopesa yo abeta porte, 500 okamati dollars porte, okangi lokola yango. losa kokuta Baluka wapi yango. Azali nalokwa yo te. otanga mabaka mile mile Eh, okomisa yo oza nango ya lipo oza nango dollar ya ozozwa pasi nga naza salare moto ya banki Ye l'échec. nayebi banki yo l'échec ozwaka te dor yo obetaka likili na poshe ya moto talewa yo moko Nga naza Eh, banki. malewa yo moko nazali banki. malewa yo moko soki mpe koyoka otya tembe na botoli porte ya balocataire wana ekomi ya ngai jamais Ekomi kozwa mbongo. tokobomana Ah, tika. soki otye tembe awa moto akokufa osala nini Obeta mpe masasi mpe na ba- malembe ngai yoka pana bino bozali nde bato na quartier babangaka bino soki ngai naza civile oyo azali mwasi to mobali akota na ngai na bona na ndimi atia ngai na boloko otia ngai na 12 heures 12 heures 30 naza libanda. osala nini Bokota na kati Oh, ya ndako. osala nini? Nalia mwana moto akota na sikoyo bomona sikoyo soki naza civile Osala biso nini? osaka nanga mingi yango wana bokota nanu awa yo oza mwasi ya tembe oyo oza ndako tala moto asala cordelete oyo Te, Ata cordelete nalobi, apamba uta luketu te. te na ndimi yango oza tata na ngai nalakisi yo naza soda mpo tosi tobungi Omela bebi mpo deja yo oboma moto, papa, tika, kokota te, papa, tika. te nalobi yango Obanga nini? yo oza mwasi ya tembe osala libala bato basepela na yango oyo ndako na yo na na nsima ndako na yo naliaka na kota Oprofetize. kota tala Papa, eh, ma- ma- Yo, yo, tika. osala nini? Obundela papa obundela nga te omoni moto yakasa omoni lelo okosala nini famille Natuni yo okosala lelo nini? famille ya tata bakoyina ngai Koyina yo? bakoyina ngai awa mama kaka marie jeanne mpo aza mama catholique mpe aza na motema bomama yo akoti ata mbele pamba na loba ngai naza FARDC. soda te ata mbele FARDC oya Sio, Pema oyo. Nini? okosala nini loba ngai naza natuni yo soda te okosala nini okosani awa Ah, tika. Papa oyo wapi Oyo. Oh, bibi biso toza bino. Ah, biso- emonana te Tala Papa, oyo. biso Oyo, toza oyo, moriba. oyo bakufi kufi na este oyo sina omona kaka ndeti yo Oh, biso nga Mais namona nga nga namona moribond. Moriba. Tala, Ota tala. oh, Tala, mais- osala tala, eloko oh, te, oh. yo omona ndambu ndambu Omona nga ndambu ndambu omona te. motu na yo ba yo oza na makanisi nini Bafu. obenda grenade pene to obenda eloko mosusu tia na monoko grenade kaka tokufa biso nyonso awa yo oza obenda boye ozobenda eloko mosusu mpo grenade oza nango te ozobenda nde eloko mosusu Ata kutu gaz elaka kutu moins cher, Gaz, ozala na gaz. te natikaka ngai moko ti yebisa yanga sante bando ya devant jour no natindeli yo mbongo nazwaki yango Ok. mwa telefone nazwaki yango donc si je comprends bien ozobela no te te napeli ye ozoka te elobeli na ngai te mwana na ngai Eh, Mama. gracia Tellement Mwana nakenda moko natika yo okóma kaka kokosela ngo makambo olali olamuki sante dérange nga oyebi ke na kokoka bongo te, naosenga na yo lisusu otindaka mbongo mbongo. te naosenga Eh, lisusu te. mama yo otinda ye ngai mwana na volonté na mama ngai alingi nasola na yo euh, bachose sérieuse nalingi nabala Ah? otie ani Obala? pourquoi Ouais? ozwi mwasi deja si nazwi deya mwasi Eh, mais aza epa na yo c'est pas normal. Baby. mama nalingi euh, nabala mwana wana jamais pwani esimba te esimba te pwani ekosimba te ye esimba te te mpo na luka nini? mwasi na yo ye te mpo mosusu na nini mama Papa. tu sais est ce que oyebi Poni yo koma otema maloba na ngai Est-ce nyonso que okoma oyebi oloba déjà- na est-ce que yo oyebi déjà ke ngai naya na ndako nasolola déjà na bebi esali questionna ye. obima na mwana wana te mwana wana eza moseka yebi mibali ka ndenge amibatela bongo Eh. c'est une fille très sérieuse Eh, yango nayebi mwana asambelaka mwana na yango nde mpenza amibatelaka. eza koatire ngai epa na ye yango nayebi si yo eh, luka mwasi na mosusu ye te bo wana naoluka na ye Ah. mobali na nga si mwasi na nga si siko contredire nga mwana mobali na boyi Mama naza na besoin obala mwana. Ye te. Nga Naza na naboyi. besoin na ye. Nga naboyi. Yo boya po ani okoma Eh, moni nga lokola nde mama mwana na oyo ye. Eh, kobota ebongo ye. nani? Yo mama na ye ya wapi? Eh. Ah mama tikanga mambo. Nga naboyi na mwana na Oza ngai. kaka na besoin Bokoma toswana, bandeko. Ndeko ya nani? Bokoma bandeko mwana nani afanda afanda epa na ngai nazwi ye na yo Tika eleve na mambo ndako na wana, nga. Tika mambo wana. Luka mwasi na mosusu. Tika mambo wana. Nga naboyi. Mwana wana aza ndeko na Nga naboyi na nga kasi. Ah mwasi na nga. Nakei. Mama oza besoin kaka toswana tokamata na. Eh, tokokende tokozonga Ezo manque yo nde tobanda koswana. Eh, eke ezongi yo mpe nango eke Wama ezongi. mokolo pardon. Bonga naboyi na lui nazwi age na nga nalatisi yo. Wama ngoli pardon. Piambo nakende nga luka mwasi kote mosusu. Olingi toswana pardon. Nga alingi kaka ye mama. Papa, Soki ekoki kote bebi tosanga. te oza mbongo ozwaka te mama. Naboyi Nayebisi kasi. yo kaka Aye, bongo. nazwa mpe mbongo Eh, te. ozwa no mbongo te. Eh, nakei. Tota Mwasi soko na nga mbala. yoka ti mona bato Mwasi na mibale yo, eza sens. luka ya yo te. Mwasi na nga nga mona oluka yo omona. Maya miso na mute bonsoyi na Mississippi meka kubuya mumuta ino ndende kisasa mobimba papa nyebanaka pene na mubu nyemetula munu ntamarenge elanga mekuluma pembeni vutuka shetemba proprietaire makwela melosa lopango na yandi madili mekota na kati tala mumezanga shetemba kayembe tuba muke wange papa mevandela Luka te, tala nga boye. nafandeli matoi nini yango ko yani yo moboso camarade na ye buna oza nani mokolo lupango bete bakulu lupangu tonge ye mokulu lupangu Te chekulu olakisi koloba. yebi ya muchaku ndenge na droit kobinga muchaku Yo yebeki. boyo yebe mboka Nga na yebe mboka. nga mpe na biki sasa Nga so na yebe mboka ya grâce ambulance ya grâce na. akatuka kuna grâce ambulance ambulance ke mwana na muna bwana kuna nge tubila mu Mwana ambulance peu importe nini alakisi nga bazela. simiti bika muvanda tranquille papa na ngai Papa. Eh. Molo de suspect na sœur na ngai. Na tino ate polinga ndeko na nga. Nani? Yo, normal yo. Mpangi na ye yandi mosi ke panzana ya mabidi bara ngai ya ya bala na yandi mosi ke panzana akokende kosukola ke kotila mupakola ni mafuta na mokongo nga bebe mupakola ni mafuta na mokongo nga kizengi Ozwi mpona décider okangela Eh. ngai oloba makambo nyonso oyo oloba wana. Papa bikamu bikamu papa mefanda Ya, ozonga tranquille mboka. Hein? Moni yo, ozonga mboka. Na ndeni? Na ndenge kaka oyaki, na ndenge Eh, ozonga. papa mami ye tu basenge ekopane makambo ya mokili te Oh. Nga nono ye tubila mubula mubofrere na ye tubila mumabetise Yo beau-frère nakotiki mario awa mukela awa Ya mokoni yo wa beau-frère na ngai. Mekuma mario nde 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 nde. Eh, papa mwefa abuna papa mekwisa wange mona moboso kizengi ndeko no nazwi ya mekuma ntentu na mu na obombela osu likambo Napesa te. accès wana te. Trop Na tard. olinga yango ta moke te. Trop tard. Yo moto ya mboka ya kinois. 4 séances déjà trop Ya nini tard. quatre séances? Ya nini? Bika nye na retard. Nye na Ya nini retard. quatre séances? Ah non. Bika. C'est trop. Oh na boka biloko no libanda. Ya nye losa Okende bima na mu. lelo. Pourquoi? Pour Soko quelle olingi raison? ovanda awa okoma ofuta ndako lokola bato nyonso nde bafuta ndako na kini. Na ndenge ovanda awa. Muke pesa grande sœur na nge mbongo mususu oyo oza mususu. Besoin de musanda. Oui, ba séance nyonso tuneke payant. Ba séance nyonso na sali ya na benike payant. To payant. Nye mwa muki zengi. Eh, papa. Sia. Yani nge kutu yani mosu akomi kutu kolula ngo premier komona mona kisaka lula ni kuna. Alinga nzoto lokola soni azomanisa muku wa mikwa. Ere nyonso kaka ere nyonso kaka ngai ka ngai. Eh, eh. Chance mokwisa bien blende bakisi na mwa bopoko makambo nyonso muke blende. Kameka kaka map muke na chambre. Ma ayesukisa ata bibi be mwe na chambre déjà. Tosola no te papa naomona lokola petit frère na ngai. Eh, moi moi mona ngai déjà buna. Eh. Bolia na mbongo na ngai benge na mbongo na ngai mekuta bena ata na quelque chose à part lupango tata bino atikela bino bena quelque chose ya ya no supu di tie nde moti vagabond outi mboka ata 100 franc te oya azoswa na nga te moto azobetela nga porte na 2 heures nafungola bo mekuta na string na soutien nde bingani nkentu normal. Nakanisi yo mobali na ngai na ntongo ya lelo namona na ngai mibali me mobali lokola yo azali te Jésus. Fidèle Jésus, fidèle, bolingo na yo. Bakosikosi nga, bamemaki nga mosika na yo. Nasengi pardon. Mokanda yokomelanga ekomelinga, ekitisi motema na ngai ye. Mokanda elobi boye, nyonso ekoki, yozozonga ye. Je suis fidèle, bolingo ya motema nanga. Papa, uta yokende Yesu, mibali bakanyotelanga mitambo. Olobaki okozonga Shilo, nasalisa kozela maloba.